Est-ce que boyebi ke mwasi oyo batraitaka ye bien akomaka kitoko? Est-ce que boyebi ke bolingo ekomisaka mwasi kitoko? Juste tendresse ya pamba, mbongo te, tioko te, nini, tendresse ya pamba opesa mwasi ekomisaka mwasi kitoko. Parce que soki obakisi sikoyo lar nde teinture ya mwasi ebongi. Des fois bwana basi baya bilongi ekauka kauka kauka parce que botia bango mal à l'aise, mutu pasi eke ezongi. Mwasi akoma lokola soda, akoma kaka batalaka kaka soki okoti na ndako azotala kaka boye neti aomono te parce que opesi ye mutu pasi. La seule façon de rendre une femme belle veut dire omona elongi ne efongwami, nzoto efongwami, makambo to ekende bien, kotia ye na kimia. Kimia eyesaka mwasi monene ekomisaka mwasi kitoko. Bino mpe balobi teke boya monene ba gros ventre te, mibali tolingaka basi ba gros ventre te, nalobango mbala na mbala. Soki bayotia à l'aise na ndako, luka osala effort o maintenir libumu. Mwasi oko bando lia ba McDo à tout moment te neti basi ya poto bozalaka. Basi ya poto bafie poto bolela ba McDo. Botika ba McDo eza bien te. Mwasi fo oza moni kitoko, mwasi alaka pe taille. Soki taille eza bien, ça fait du bien. Boni boye.